Bondima Kate, Lelo Bondimi. Qui est Gilmas? Fali na komi si yo place na yo lelo. O sentir. O sentir pe na analyse. Ndenge na bele li na réseaux sociaux. Patrick Muyaya oye bo benga ka honorable. Nga nga zako mo na elo kote. A lobiye moko ke a yo ki réseaux sociaux zako ganga. A yo ki nga. A yo ki babiso. Fali a za wapi sikoyo. Fali a kimi a komi ko kene na Angola. Place a refuge. Fali a komi refugié na Angola. A kimi Congo. A kanisa ki corruption na ye eko continue ko zala toujours bongo. A kanisi ke monde ko continue kaka ko vivre ma babanili ba esprit maléfique na ye. Lelo monde balaki si Fali na Patrick Muyaya na chachari bababaswe chachari wana ba comprendre que monde si échanger internet eza makambo lelo Fali a comme réfugié boy bisangana pourquoi Fali a keti na Angola parce que pendant que il fallait qu'il a presté pourquoi kimi Angola pression y a fait rigola on se souviendra génération oyo bamoni makambo ya offert à sali lelo boko se souvenir un jour que francophonie depuis que comme francophonie ba sali négociation na faire premier musicien que depuis que francophonie exa la francophonie baza ko négocier muto ya ko beta président ya mboka ye moko moni que le pays va se déchirer ce qui fait ya bétité ye moko akoti makambo ango apesi Fali 12 12 ya Fachi et comme si Fali poupa na Angola 12 ya Fachi et tout ici Fali na minute yo faleza na Angola conseil ya martyr oyo mutu na mutu azalaka na époque na ye to zai ko vivre époque ya Fali mais à chaque chose ezalaka na suka nango chaque chose a sa fait. Mais fin ya Fali a zone di mayangote. Fali okoma déjà na somme, okokende pa ite. Okominde sika na situation ya ko gérer carrière na yo, ya ko gérer succès. Mais tellement que oza ko comprendre ba événement te. Oza ko comprendre te que même ba tuba lobela ka yo ba komi ko kosa yo, ba komi ko rendre yo pe na mauvais service. Fali talanga na miso, na ebi ko talaka nga mingi, talanga na miso. Est-ce que batu lokola ba mumba ya wana ba kolo bilo pena vérité onanga na za kolo bilo chaque jour Fali yekola ko partager ko lia na baninga tu ne peux pas manger seul tu ne peux pas vivre seul au monde mutabota maka toujours na batu pembeni na ye batu wana ba ko propulser yo yo pe eza na tour o propulser batu wana ce n'est pas kaka yo l'homme wa zeko vivre Taboulez a toujours pembeni na ye. Basila na ko beta ba fit. Papa Wemba, tina kofi basala bazalaki pena makambu. Me basuka na nini? Wake up. Me yosika, ozo linga kofi na bino e continue ti wapi. Même place o kongole nyo si fwa se retrouve. Oza ko divise batu. Patrick Muyaya, moi je suis pas ton camarade. Cause la ministre de la communication, ça ne te fait pas et Dieu. Le lorsque moni va retomber, il y a mal gérance na yo. Comme il côté ça va place na, il faut pas qu'on kota. Ozo kota makambu kili ki lozo ozo ko prendre te. Le lorsque président de la République a reversé, bino bolingi sika kozwa ba position o bozo ko kate. Il faut président de la République ende aya ko plaider, aya ko loba pour faire abeta musique. Bozo mona teke ba place na bino pena ezate. Zakari, ki zakle na yo ya kalawana, esila, yo moko koprane ke lelo, ezama kamu mususu. Soki oye na ba bizareri na yo lisusu, yo moko moni, to beti yo penda misile. Ozwa ki pena ba santa de lelo na minute na minute na zako solola. Ba mata mawana, ezo sila deja, ekomo sila.
Papa mobimba meseni kolia sima ya mafinga. Vi mobimba o créer vi na yo mobimba sima ya kufinga kabatu. Tine ti a toujours été ingrat envers tout le monde Zacharie. Yoka kombo ya kala Zacharie. Batu ya age na yo bazana bakombo ya ba Antoine, ba Jabedel, ba Noel Ngiama, me yo Zacharie. Ozomona teke eza bakombo ya kanda, kombo ya jalousie. Otanga mutu atanga azalaka boy. Mutu opena kenda classe. Zacharie zongela classe parce que ba édition oyo tangela professeur avec opesa yo cours azalai ko sale la ba édition akala zuwa livre ya ba édition asika zonga classe Zacharie baba basse o comprendre que makambo za ko changer histoire oyo za ko toute la tolo ki yo tangela en tout cas eza na place te na makambo oyo makambo eza makambo ya culture il faut mutu nyoso se retrouver ce n'est pas seulement faire. Il faut battre tout bagage maouette, bagage qui va fabuliser, bah inos bango tout bazar a besoin de visibilité. Pourquoi mutu lokola Zacharie mutu munene wana mutu tête vide na Patrick Muya ya un bato bazar kusala Sonia Mboka Mobimba. Bino bazar kubosa na Congo eza mini na ba musicien ebele, mais bino bokomi kusala makamango odire kope na bino ba cheyo kucha tala. Patrick Muyaya, tu ne seras pas éternel là-bas. Ezana bato bazala ki ba ministre ya communication, basala pe misala bien ko lekayo. Yo zo meka ko meka, ozo kene nango pe mabeli sus. Et puis eloko ezo lekelanga mutu wa benga yo Patrick Muyaya ba benga yo excellence. Tu es excellent da quoi? Mboke za kende, mais oza incapable de communiquer, ba fe oza koleka na mboka. Oza incapable, mais oza kende komi bomba sima ya culture, sima ya francophonie. Ka parti moko, boe, eza na rapport ote na Congo. Mboka mobimba, bo komi si mboka mobimba, mboka ya ba nani, ya loisir. Na place oyo, il ne fallait pas bozala, parce que il faut focaliser na pro nanini na territoire ya mboka intégralité ya mboka bozabi no tu mutozo salate mutozo salate bozako yana makamo ko ezangitina botala ba Burkina be botala ba Mali bazako zwa vi na bango na maboko ba jene lisu ko lokola bino sika Patrick Muya ya okomi deja libandi mozo sala eloko ti tala ba petit ya mike mike na Mali na Burkina Faso bazo défendre terre na bango sako banga baza ko lobela pena mboka na bango bazui leur futur en main mais bino boza ko distraire population o le ko pesa ka bango information o il faut au moment où il fallait oza ko mema batu na distraction ya ba jeux olympiques eza je mboka na biso za na posa ya JT na minute toza na posa ya Congo e bonga sika pobo memeli biso je bo chepe culture na kati tokola ki sabino ke ba je wana e yaka na polémique. Culture est une polémique. Au côté place la polémique, tu as besoin de polémique. Ce qui est aussi une quitte à respect, si tu as besoin de respect, tu as besoin de respect. C'est parce que au long de la communication, au long de la ministre de la communication, au long de la culture, au long de la culture, au long de la culture, place polémique est là. Place au fin est là. Au long de la culture, le lot aujourd'hui est encore Patrick Muyaya. Le lot au sentir que culture o nini o memeli batu eko tache yo eko komiso pena mutu ya ba insult. Heureusement que oza ko reconnaître que na internet polémique et komi mingi c'est que bolanda kabiso sika système oyo pena boza ko reconnaître que polémique eza mingi na internet soki ba congolais ba komi ko lobela ba défaut o boza ko sala na pays wana. Je suis sûr que beaucoup changer parce que ce qui peuple et l'obéli faire bon boyoki yango pe bo changer cela veut dire que ce qui peut population kaka babandi ko ganga pona buzo bana ba désordre boza ko sala na Congo boko ya ko changer pe et c'est que comme musala ya ba population to sito peser bino to monique bozo yoka bozo landa biso. Et puis, boza, comme ko banga ba pression, ba na ba répression, ko ki ko tombe, si ba makambozo sala. Et loko na ko senga na bino, ba combatta tout ya monde entier, ba combatta lokola ba bokechwa za combatta te. O mususu yo ba odombo, ba ngonde ba combatta ba prof yombi,
ba combattant ya solo wana bo telemé la gouvernement oyo na ba émission bo lembaté bazoyo kabiso bazoyo ka soki boti koyoka makambu ya feri na musique seke bayoka kana bango biso soki to créer sika esprit ya soulèvement populaire na ba émission internet je pense que mboka wana ko bunga parce que le peuple ba pesa ka batu liberté te batu nde ba se libéraka peuple oyo toza ko benga peuple ba congolais ba biso oyo il faut tous se libérer na maboka ba Patrick Muyaya bato baza ba inutile ba yebi makambu bazo sala te na gouvernement ba parveni lelo ba komi ko sala n'importe quoi bazo ba te ba position na bango na makambu ya mboka lelo omoni pona ko sala désordre fali azawa pe lelo bomemie na loyenge bomemie na loyenge yo ke sik bota sik sik fali aza na Angola azoke ne ko réfléchir pona avenir na ye akomi bibina bina na basale ya bato parce que azo ye moko anga na koyana emission eza koyana na koyana batire misusu fali ko sentir ngana za mutona lobaka ba vérité ba petit petit baza pemeni na yo baza ko sakayo nana ko memelo ba vérité vérité ayambo yango première vérité yango okozwa doublir ba vérité ti okolapa oko comprendre que Congo eza ba musicien tout ce n'est pas seulement toi fali pour anga ya zi 12 leza na Angola ona lobaki te ngamtu na bandai ki francophonie ba yeko négocier na faire lobby nango faire a pesi a tie vidéo ke ba akobeta tout ça ba vision tout ça ba prophète gil mas mtu na bino.